Nakotanga komba mobali oyo pasolo pasaki sika mpo oyo bauti ozwa sika kaka mpo koma ekoma motu na akoti te. Donc se réserve na yo malembe malembe ndenge oza wana. Makambo notuna nango deya na maboko mpo esi nasololaki. Obandaki mwa kala okende ti mwa ndenge moko ati bato bakokomprendre te kokende. Ozala na Kinshasa napesa nakotisa na kati ya musée napesa devoir ya de basket kaka obimisa yango te soit disant nabi ofali afuta bino mbongo te pwani bosala mosala bien. De Banza London TV. Bolandi bino moko message ya vie na biso phénomène Igwe. Heure nazo expliquer bino chaque temps ba vie na biso ya miziki baza mitema mabe. De Banza London TV. Wera, omoni concert wana okobeta concert wana okolongola concert wana te motema mabe faux papa oza papa mabe. De Banza London TV. Bino bobandi kokanga bato bandoki ndeni bozwi permission na wapi? Est ce que nde tozala na Wera boye tokosepela na biso te? Président moko alobaka te atiaka motu tu na temps respecta motu qui peut banga motu. Moi je n'ai jamais banga motu, mais je respecte motu. Mais koleka te osala ndenge bino bolinga boloba koleka bato po so tofongoli mpe guerre yango awa eza mpe ka guerre. Mais tant que faire osala guerre na Fally aa na temps guerre na Wera te, bolukela motu na bino client na bino bolukele nini podium ya bien. De Banza London TV avec De Brino original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV original. De Mbanza London TV original. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Vous êtes les bienvenus, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, amis fidèles à DML TV original. Merci pour l'attention, merci pour la fidélité, merci pour l'appel, ça nous motive d'avance, il y a aussi la mosala comme il faut passer dans le barato moment, qu'on peut s'amener des informations, qu'on réforme, nous allons devoir, na biso, on peut s'amener des informations. Vous le savez toujours, c'est la voix de votre homme, le serviteur, Monsieur Mago, l'apôtre de tous les chroniqueurs, eux, le journaliste, autrement dit, Mobali Nzambe. Na pesi Nzambe, pesi biso makasi makoki, ya komona lisusu pokwa, ou bien tongo lelo, merci, Jova Rafa, Jova Nisi, Jova Jige, Jova Shama, nazolo bango à tout moment, au-delà ya makambo tout, mutakoki kozala ngo mituka, ba mbongo, ba compte bancaire, mais oyo Nzambe alingaka koyoka. Na monoko na biso ba humain ezaka kopia ye, merci parce que Bible elobi, olona palata ezali ya Nzambe. Alors, aujourd'hui, toyambi Odile Manzaka, mwasi Nzambe CP ya mboka Enyambe, gardien Nigeria comme coach, autrement dit, Madame Morote Bivor. Donc lelo tozo solola muke parce que namoni toi les airs ningala. Bato nie bato lo bande kolinga ba mona apparemment ndiye salame bon bien que Igwe Makanda Werrason na pesi mbote à la fin des comptes. Alors si motema aza nango ya kosala vidéo pour ko soutenir mono na ye leki na ye faire pour concert le 24 juin et par rapport à tout ce qui se passe na internet que Werrason a robeta le 24, je sais pas est-ce que c'est vrai ou faux, to solango awa, mais tout le monde qui Werrason a sali vidéo ya kolobaka non que abenga ba non surtout ya clan bakokende soutenir Werrason. Mais namoni mpe kote ndeko na biso Ken na bato azokontinue toujours kosala ba vidéo mpona kolobaka tokosolola awa et mpona évolution mpe ya moro ya moro te comme na niveau nini. Merci na Olivier na prise de vie, merci na assistance Yannick Yura pro na réalisation, toujours mise à place Yannick Yura pro, merci na Bob Kokisa, merci na Jimmy, donc Zava Moutou, Zava Valère, merci aussi na vie nanga à l'époque azalaki les petits cachets, lelo comment les grands cachets nanga Malako na pesi mbote, donc dormeur ya kala ya langa langa to pesi mbote et c'est quoi. Alors pour ne pas retarder, Odile Manzaka, tozwa image na régie bongo tozonga to continuer CPI ya mboka. Salut ba fanatique ya clan Wenge. Ninga longola confusion oyo ezoleka na ba réseaux sociaux par rapport ya événement oyo ba miso bazozela ya Ferre Gola na stade de Martyr. Nga d'abord na kosenga eloko moko na tous les fanatiques ya clan Wenge. Oyebaka événement eza moko ya Ferre Gola. Bokende ko appuyer frère na bino. Eza pona culture ya mboka, pona promouvoir culture ya Congo. En tout cas, bolongola confusion kozana ke ngai Werrason, que ça soit ba collègue na ngai, que ça soit ba collègue na ngai, tokoki ko boycotter concert à Ferre Gola jamais de la vie. Nga surtout bana ba wuta na kata ndako na kozala contre bango te, que ça soit des problèmes, natalaka lobi, natalaka relève. Alors bolongo wana mutu na bino. Nga na misana ko appuyer ba artistes congolais depuis très longtemps. Et puis mo ennemi na nga Wera ezalaka ba artistes congolais te. Donc nalingi na réseaux sociaux bolongola image wana. Alors omoni boyebi bino moko journée nationale du musicien ezaka 1 heure du temps. Soki esili abu nazongi na nga palais, soki temps mpe kozala nakosala mpe so na nga mpona koencourager notre jeune frère. Mais namoni bolingo osala yango boule, bocréer bafiche. Non, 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 eza Wera te. Wera jamais azalaka ennemi ya bana ya bota, nakosala yango te. Bolongola yango, nasengi na bino clan Wenge, événement eza moko. ya stade de martyr ya Ferre, bokende koappuyer. Alors polémique oyo na mai yo wo soa soa bolongola yango. Voilà, nous sommes de retour, mesdames, mesdemoiselles, messieurs. Continuez. Il y a na kati ya DML TV, donc avec messieurs Debrilo, na pesi mbote sur la Odile Manzaka, moi c'est Nzambe. Bonjour. Margot Mobali Nzambe, bonjour à toi. Et mise en place déjà Jonathan Bolingi. Donc la fierté congolaise, Jonathan Bolingi, on te salue à passant. Et pourquoi pas René Makondele, je te salue aussi à passant. Merci infiniment à Millionnaire en culotte, il s'appelle Oscar Maritou. Merci infiniment à toi, Millionnaire en culotte. Et il y a plus en valeur dans ma match, dans la bêta, ou pas monsieur va champagne dans mon. Merci beaucoup à toi, Oscar Maritou. Et pourquoi pas Trésor pour tout Gaga, ainsi qu'à Dieu merci Mbokani, à Marlène et Tessa. Et pas il y a plutôt plus à Mbouti, et pas à Maître Lourdes de Paris, Yaya Moto, et pourquoi pas à Parfum Zola. Je te salue à passant, il y a Guy Basket, 1 million de continents, il y a Guy Basket, Yaya Moto. Merci pour tout. Et pourquoi pas Patrick Negro, mise en place de Jonathan. Il est de retour, il s'appelle il y a Pablo Mofobo. Il est de retour, Boni Boni Bassangoya, Adolphe Tony Léo, passeport diplomatique de l'argent. Et ainsi que à le patron de leur patron, il s'appelle Nico Kai, le formateur de l'Airbus. On te salue à passant. Et Eloise Mopatas, merci beaucoup, Bakoli Komaki Peyaki, Eloise Mopatas, maman a exaucé Ngiama et Gladys Ngiama. Merci beaucoup à toi aussi, mon major Jérémy Ngolo, depuis jusqu'aujourd'hui. Et pourquoi pas colonel Kiki Ramani Kota Satan provoque Jésus, ainsi qu'à colonel Mal à l'aise, il s'appelle colonel Lomea, ainsi qu'à toi aussi, Margot. CPI Mboka. Toujours mise en place, Wera ou rien, ne touche pas à mon logo. Très bien. Tu touches à mon logo, je vais venir pour retoucher. Parce qu'on est dans le roi Bochelinga m'appelle Odile Manzaka Yaka. Au moment où je vais passer, je passe comme ça avec ma tête et les arguments. Voilà. Très bien. C'est trop qu'il est bien. Donc il est très bien. C'est moi à te demander. Voilà. Tu n'as pas la suite quand reste ok bien. Ozana moto alinga yango départ. Ya Pablo Escobar. D'ici de qui moto no Margot. Ah, ya Pablo Escobar. Président Mbila Nkolo. Président Mbila Nkolo ya yango. Kati sikoyo. Ezo ya te. Ya doda mpembeni na tozozela kaka. Déjà topesi bato tu bazala na biso balinga Margot. Voilà. Kopadisango basalamu ya Pichu Mbuku Jabir. Tienga tsunga mikolo eza ye. Ya Pichu Mbuku Jabir topesi pe ya Jori Mbuku basala. Voilà. Odile Manzaka. Margot Mobali. Bato baolela mo minini kimono. Omoni yango kaka te sikoyo. Namona kimono mais na comprendre que ba comprendre. Nga nde moto nayaki na idée. Ah, mais obomi idéologie. Nayaki na solozi na kimono. Donc te bayebisi nga nazela kaka. Ntango makambo yango ekomi pena nde nazongeli su kimono par rapport à game. Bato batikala kaka na mwa structure wana bazalaki nango ya kimono. Déjà nayebi soki est-ce que oyebi ya Dieudonné Mami Singongo akolanda biso. Donc ntango nalobi na bungisa ya likolo, ye alukela nga likolo, na ye subu ese ebungi. Komi sikoyo ye lokola aluka likolo, ya Dieudonné Mami Singongo napesa bambote basalamu, ya Roger Niwa po alobi azozongi opesa sikoyo mobimba mbala moko. Voilà. Po esala gain par rapport à image. Voilà. Sikoyo nde ofandi boye na ndenge ozongeli ba griffe no ora makasi na babimba no olata. Fendi. Mixé Versace. Na imono, na ba griffe, sikoyo na micho, ozomona, ozomona onde. Namona nde bato ba yiba nga po ba mona nde tokoma mesana trop. Ba baleka nga na kuti na mibali bilamba te. Donc voilà, nga za peta ba parfum Zola. Voilà. Na pese ba salam et nazara na ba oka tempête matondo mopepe à Paris. Voilà. Naza mutu moto na leka ba bato balinga pe chilling. Très bien. Ozo comprendre. Comme ça je sens bien Fendi et par rapport à Gab na pesa valeur na émission. Merci beaucoup. Il déjà là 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 bien. Bobu na mingi na ningi yura pro yura pati ya oliba za mabilamba. Mais ke ba pe omona bilamba marche de santé. Boy ba grimace na. Est-ce que mundele azo reconnaître que somba po? Yo somba ba mundele. Ya bilo mutu faut catalogue et répondre. Nga na beta boye na catalogue na. Voilà. Donc nga na lata elamba sans catalogue. Ngai na loba baleka nga na kwiti na mibali mais na bilamba te. Mais yo beta ba HLM makasi na ba HLM. Yo sala lelo promotion produit wa sika. Yo nde mutu oyeba. Voilà, au moins vous l'avez Odile Manzaka moi sinzame Odile. Tu batie biso vidéo na domoni vidéo. Oya mutu avio waze. Yani yo double visé za réalisateur. Les réalisateurs de tous les réalisateurs. Olinga okotaka bango te sika te ya mboka oyo baso oye na moto kobraye. Otozo mona ndi ozo kota autoroute na vélo. Ngai, eh. Comment CP ya mboka koloba kotaka ba windi te. Oke ba Mais banda makambo tongo ma bilamba. Te bilamba ba banda ngo Kobuka na tongo te. te bilamba ko banda mpe siko eleki mutu azalaki na tongo. Faut yeba ka calculer. Très bien. Voilà. Très bien. Alors, Très bien. toke kitoko. Voilà. Yo na so azu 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 réponse na ye. Bon, Odile, na teli yo vidéo to moni vidéo ya Werrason en tout cas, obike mokili Est-ce penda. que gouverneur mutu alataki Sinjo Raperi? Ah, Tokobanda te ko tosola be. Soit disant Goliath na bango. Est-ce que oyebi? Na Goliath na bango. Moto oyo ofandi na minute oyo tosola na SCP ya mboka Kondo 13. Moto ya bien te. Soki afilma ba ninja. To ya mokolo. Yo kaka. Moto akotela akota akota na kati ya chambre ya babenga yango musée. Ayebisa mwana na kia na kanga pantalon na lastika oloba ebele sans argument. Botelema wapi bato ba fidèle na conscience te. Tala ndenge bokoma osala. Foti te. Ba fidèle na nini na conscience te? Na conscience te. Bato ba fidèle na conscience te. Ba fidèle na maloba te. Okay. Mona te ke nzoka akoma lokola mwa mobali. A fidèle na kimwasi te. D'ailleurs moto aza na défaut azalaki fidèle ya ye moko beloko basali ye. Combien de fois na bokesa? Eh, un Ken Mpiana qui passe à la télé aza na maloba loba bien te lingala. Ana po ba auto bete na kuna sika akoma ba liste ya ba bavard kuna po ye moto akomaka bato na oyo bakota ngunda. So obwaki ngunda moto moto na foyer obwaki ngunda moto akoma ba liste na foyer na foyer donc soit disant akoma ekoma moto na akoti te esa mikomeli ye ale nkube bongo omona te maloba oloba na ralenti aloba ndenge moto asala ndenge mwa pope ya bapile asala bato bien oyebi ke bachayeur lelo bakoma osepela oyo azali parmi bato babonga bakopa bachayeur kowela bilamba na bango na gambela te papa nga mpe nakangaki oyo banda akenda bachayeur bakoma na bazongela kope na bango kenise mwana ngwendu moto ayiba bilamba pota tiaka liboso babi ah mwana ngwendu makasi donc baza bato oyo omonaka bayaka mpona kodestabilize bamambo ya bato yango omoni alingana tokɔta na morote te parce que bato misusu bakantone biso toza na monoko ya olelaka fufu te toza na monoko mpe ya koloba mamutu bato balobaka mais nazoloba likambo avec ndema mpe nazoloba likambo na sire nango yo koloba likambo na divagation tokanga bato bandoki bino bo bamama na bacor bino babandi kokanga bato bandoki ndeni bozwi permission na wapi est ce que nde tozala na wera bo tokosepela na biso te président moko alobaka te atiaka motutu na temps respecta motutu qui peut banga mutu moi moi je n'ai jamais banga mutu mais je respecte mutu mais koleka te osala ndenge bino bolinga boloba koleka bato mpo so tofongoli mpe guerre yango awa eza mpe ka guerre mais tant que Ferre asala guerre na, ba, na Fally aa na temps guerre na Wera te bolukela mutu na bino client na bino bolukele nini podium ya bien nani client balukele podium ya bien nani client ma client client na bango tout Ferre Ferre client na bango client na bango Ferre client nini Ferre yango atekaka nini mpo olukele podium ya bien kasi aluka ateka musique bongo te bokenda longo na ye wario tokoma omona komi golo sikoyo tosala moto achange département na miso na biso totala seke botelemela wapi bapengwin te ce sont bato yo ozomona moto mombo azolata elongi ya motu moto alati elongi ya motu asombi licence elongi ya motu akesala nango émission mpe moto ya ndenge wana oko papa sango yango mpe azotuna ye azobenga na komona elongi ya ye te mais baosala émission mwasi ababa elongo akenda nango pa peto wana sango ezali elongi ya Veja Gubali odile odile te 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 Veja Gubali te te awanza fe na biso otie na makambo oyo alelaki abi odile ndeni basombi licence elongi nanga Veja Gubali naokezwa yango vikala azonga elongi na ye te tala sikoyo mwasi ababa azonga te azonga te te na bino ntango nake récupéré elongi bato azongi Veja Gubali ayaki nango azonga elongi ne te il est parmi bato elle est parmi bato balobi ke ye afrena nga na voyageaka te ozoka mpo nzoka nde na place bacalcula mwana le quatrième asala honte afoti te tata akufa ata na diplôme moko te ya musique osiko mwana olingi so bacalcule nga na calcule naza na makambo te je suis le formateur des impôts nga aza na makambo te obimi autoroute yoka omoni makambo nga ntango naosala makambo na mokili oyo ebele bazalaki te moi j'étais là en 2004 2006 j'étais là en 2011 na video ya mobali aza fidèle te aujourd'hui na succès eza video ya 2011 oyo naloba mobali aza fidèle te so ngai mpo nayebaki mobali na ngai aza fidèle fo nayekaki na mbiaka banda bolinga na mobali nayoka te kaderange mwasi na nzela sepele 2011 bazalaki te y avait pas de balider oyo bomonaka lelo ebele bazalaki mpo bakofi ebele bazalaki mpo bawera tobana makambo na ndema te mpo biso totoa na mitu mpe katanaka neti ngai aloba yango je tike je partais na lasama namona likolo ekweya te onaza na na barai gauchi ba un coup bibwa ba coup de tête ebimaka mpe te banda olobaka oza nango ebima wapi mosaka ayesango abinani bobitumbeki par air yango mpe kasi yango mpo mona nalinga tobanda wana biso na biso wenge mpo makili esotaka nde wana pourtant tobandaki yo ebi etirama tozali na vie nanga mosaka apo moko mosusu na eh ve toswani trop na chombo yaka sikoyo esika naza napesa adresse eh omona couvre feu te ah wana ve blanchard sikoyo mais lelo wenge vie na nga moni makili ekosote biso toyebi nde togere yango mais bayuma bakota na divagation te topermettre bayuma te bakoma okota na autoroute na velo bokota esimbi te nde tovandi boye mutu lokola ken azwi telefone na yo manke wera azala mpe na poto soit disait esika bato toyoka mpe wera azala na bafanatike ebele bosala mpe bato ya bongo nde babateme wana bafani à l'époque ezalaki mpena bateme bakobeto bateme mpenza kolali na se mango ngai naloba yango soki eluka nga partout okutanga ngai alobaka deuxième ku mwangi ni zizi mwangi ni zizi salaka émission ekoma odekoma makasi la seule personne oyo akenda Ipekini. Et puis na preuve ya mutu nasala 3 heures du temps yeyo. Mais nalukaka bato makambo te. Je passe pas la télé mpo naya ocréele wera baproblème. Nalekaka na tv toujours mpona oyo nyonso asalaka mosala ne bien, na valorisaka ye. Lelo toza bato lokola bawera baa bato oyo lelo même na baliste kuna nde baotanga bapapa oyo baotanga wera parmi aza motu asali makambo na musique esalamai te. On avait donc toza lelo toza na baartiste comédien et tout et tout. Qui était le premier ya omema bango na bapoto mpo bavaloriser mosala na bango? C'est le roi d'Afrique oyo batia vocal te na orchestre na ye, batia nzembo te, batia vocal te. Il a fait ça pourquoi? Parce que aza motema monene. Soki bato wana kutu baa na talent mosusu oyo eza ya musique te, wera alingi apusa bango liboso, abangi teke bakoki étouffer nga. Peut-être bango bakozala mpe na bafani bandimi bakende balakisa mosala na bango à l'époque. Et puis aujourd'hui baartiste comédien basili te. À part wera, nani akosala so eloko wana? Basili te. Donc cela veut dire moto asali makambo ya malamu ebele, tozalaka mpe na minimum ya Ya respect. Respect. Parce que à part musique, soki wera andimaka koma mpe akotisa mitema nde na kati ya musique, c'est parce que alingaki mpe bato azalaki na bango. Il était là, alobaki bis encore, c'est seulement le wera ensemble. Il y a personne oyo baleki na nzela wera oyo bamoni ke depuis alongwa maison mère, oyo aomonake place na ye ezolakisa ke moto ako remplacer te. C'est qui? Personne. Motu nyonso aza remplaçable. Mais lelo so baopesa bino bavaleur, toyaka boye, tobanda otanga bakombo na bango bamission. C'est parce que wera acréaki famille moko boye oyo eza wenge. Nga loba ngo moment classé des bons chanteurs et des grands chanteurs, batia wera te, mais il est parmi aujourd'hui bato basali babimisi babon na bagrand chanteur. Au moment balekaka, bakenda na bastudio, bayembela bato banzembo, bazongaka mpe nsima bayebaki oyo toza lelo, c'est grâce le roi de la forêt. D'où vient Odile Manzaka, place basoleil wanga baza, nga akotya mpe libala lelo na obeta bato baoya. Obeta? Eloko nyonso ani Oui, nabeta wapi? nyonso. Yo oyembaka to rapa? Obi. Ah, yo oyembaka yo? Est-ce que oyebi ke Yo oyembaka? Est-ce que oyebi ke moto na biso Edi Sanclair liyoko limete moko kaka Chabert. Oyo azalaka na vie na biso Gentini Ngobi. Chabert. Azopostule. Ouais. Ozokende fo. Nazwi libanga, nazwi appel te ya Chabert. Ekometiraima. Nazwi Chabert. Na profite mpe napesa ye mbama mbote, Edison Claire Liyoko limete moko kaka par rapport à game. Yo oyebi yanga ndeko ya kati, donc yo mpena tokovote yo. Et pourquoi pas yaya baleki, yo oyebi yaki basket 1 million de commune, basalamu na yo e bato tu bazala no dilema nzaka ocomprendre margo. Donc lelo eza biso fo toyokaka bien d'où vient cette odilema nzaka. Odilema nzaka bima uta wapi? Donc eloko nyonso wera simbaka ekóma or. Et puis yo mpe fo miyeba, ngai natelemelaka bato balobaki nasalela wera te. Ya personne qui peut partir à l'école mpona kosalela professeur, ezalaka te. Bomisalela nde mpo bozala oyo boza lelo, parce que so boleka baoyo baleka mpe pa wera te, toyeba sort na bango. Tolobaka kaka te ke bamission toza na bango, toyoka bakombo ke bango nde baya babon chanteur, bagrand chanteur. Non, il y a des vrais grands chanteurs et des bons chanteurs oyo baleka bafingaka bato te, oyo baleka mpe ntango mosusu na maison mère te, toyoka bango te, mais na mitu na biso na baconscience so tozongi, y avait vraiment des musiciens. Très bien. Et le roi de la forêt asali effort à faire élargir musique. Tout le musicien lelo baza na kombo eza oyo ye azali nango besoin. Déjà so moto aencourage bacomédien. Combien de fois moto atia ata vocal oyo atiki apport na mosala aoke bunise? Pourquoi bakanga ntango ayo? Il était là, auti ma campagne kofungola nzela. Lelo bajoueur apesa mituka, aza motu azozela ne eloko te. Nzambe akocreye motu moko kaka mpo na bato wera basala ye mpona dilema nzaka te. Nga lelo dilema nzaka na voyage, amona wera na business class, na bajet privé. Est ce que aosala yango mpo ani? Mpo ayebi ke aza motu oyo makambo bato bakokanisele ya mabe te, oyo asala kento nango aa na ta nango te, aza déjà wera. Mo barespect tozalaka nango. Keni ken, keba na yo, keba na yo. Nayebi soki oyebi yo, oyebi ngai na ntango naya kodevoir nakotanga komba mobali oyo pasolo paswaki sika mpo oyo bauti ozwa sika kaka mpo koma ekoma motu na akoti te. Donc se réserve na yo malembe malembe ndenge oza wana. Makambo notuna nango deya na maboko mpo esi nasololaki. Obandaki mwa kala, okende ti mwa ndenge moko ati bato baocomprendre te. Kokende ozala na Kinshasa, napesa nakotisa na kati ya musée, napesa devoir ya de basket kaka, obimisa yango te, soit disant nabi ofali afuta bino mbongo te poni bino bosala mosala bien. C'est déplorable. Comment ça fait, tu porte parole afali osala intervention makambo affaire? C'est que boni bosala honte afali entre ta bino boyo loba fali danger wera ata sali fere mabe, ata sali malamu oyo wana ozala na fali. Mais kofi atindaka oyo finga bato na komba fali, obanda osala yango te. Tu faisais ça, non? Obanda osala yango. Mais biso tozala na wera boye, toyaka na biso kofinga fere te, héritier te, fabrigaz te, motu te. Yo olingaki fali ya solo ken ti seke ngai oyebisanga ke fali afuta bino te. Est ce que oyebi ke ngai odile navandi boye, oyebisanga ke okenda voyage na mbongo? Est ce que oyebi makambo wana te? Yango tozala baconscience ezongaka te. Balobi ata nde yo oza otanga na yo te, poso bapesa obiki okokanisa ngo ndie shimboki oyo eza so bapesa biki omela na bula, okozwa ngo na bula shimboki. Kana lango oyo ameli bombe, bameli se azwi. choc, donc balembisi lèvre par choc. Tala kia na ye koloba lokola moto akuti yo mwa te, elobeli na yango te. Un Congolais oyokisa to soni, okokoprononce lingala, okokoloba yango te, c'est déplorable. Ndeni bino bokozala bato Eza tonalité na ye. Ovivaka na bamonde, on dirait bamonde austral, toyebi te place nini. Mout porte parole ya Fally. Ah. Ça, c'est quelle honte! Bino ezaka porte parole ya Aigle. Porte-parole numéro 1 ya Fally, comprends? Ndeti moto lokola Ken aza mpena société privée ya Fally Ipupa. Ah. Mais Fally abeta abeta concert na Martyr, eza karaoke to concert? Le 29 octobre, concert ya Na monene. Martyr eza karaoke to concert? Odile, ozala na Congo ti? Ah ok. Osala bamisia basamba ekole. Bayembaka, toyebi ti. Nga? Bamisia Fally Ah. ezalaki na mutu moko te oyo atelemaka, afongola mbanga na ye, alobaka: "Fally, osali biso soni, concert ya monene na Martyr, bamusicien bayembi te, babimi lokola batéléspectateur." Oh. Bazalaki te, mais bango nde bato ba mieux placé bakoloba makambo. Banani baloba bango? Bakeni mona nakanga pato ya lasiko, bato baza mieux placé bakoloba bango wana ke concert na biso ebeti ya bato mpena batondi, parce que soki toloba plein, esala plein, malgré ezali na makambo mosusu ya mike mike oyo biso tu toyebi. Mais bazalaki babata liboso lokola baliaka mona victime, baya batelemela kote mpe mabe, baye mpena babi ndenge ngai natelemaka, nalobaka bato batonti concert na bato bamusicien mpe bafaire partir. Ndenge nini moto, pour la première fois, musicien azotombola trophée ye moko sans bamusicien? Oh. Moi nalobaki yango, mais namona place Keni Mambweni ayaka koloba te. Oh. Eh, Mambweni. Keni Mabiata, nayoka place ayaka koloba te. Keni mutu Oh, wana bakomoni ezopesa- pesa- pesa. Kasi azalaka Keni Mambweni Mabiata, bongo oyo oyebaka te. Odile, Bongo nga aya kolata comprendre kombo te, bato. franchement. Kombo na yango wana Keni Mambweni Mabiata. Nzambe na Tomonaka musique. place ya koloba te. Makambo oyo koloba kutu na Fally po esala ye bien, ndenge boliaka mbongo na orchestre wana, oloba Naza na makambo ya Aigle te. Toza na kati. Keni moto qui a vu le fils a vu le père. Qui a vu Nani? le père a vu le Oh, fils. Bokele eza mwana Qui a vu Fally? Oui. Eh, Son enfant. mami nyonso osalako? Zela. Okoyoka yanga lelo. Nazela nini yango? Aya baki beta concert na Braza, bamisia bayembi. Bayembi mpo ani? Parce que y avait Odile Manzaka moko oyo asalaka analyse moko eza vrai mpo na intérêt ya mokolo orchestre na bamusicien. Bon, yo Ken, mokolo nini oyaka par masebe, moto mobimba amelaka nzela nano apesa bilo, amelaka nasisena nasimbe na bien. Yo Ken, yo ozoyoka te yaya, nakoti wana na kati ya chambre mbala misolo, babasket na bi mibale ebima te, oleka mbongo te. Odile moto na nga, Odile moto na nga, baninga bakabla nga na ya epa na biso mo frère Odile, obosani na ere yango. Bino bozalanga na vrai na bolingi bosotisenga makila, nga te nosotie makila na opesa devoir oyo kokosala te na oyelo batelefone nano, parce que awa eza déjà demi parcelle. Yo ofutelaka na bilungi kota bokula bokula, otie elongi lokola bourrette, ume na chantier, oyeka mba moko okota makambo awera ata Fally akobeta soki na concert, soki kote nini mpe bozo annonce. Le 25. Tala degré bato baa na concert, mais batiki baye na ntango balobaka bino ke Wenge, c'est la force. Bondimaka te poani Wenge, c'est toute une force, c'est pas biso. Même si en bien ou en mal, vous parlerez toujours de nous. Wenge. Bobandaka concert afali komba Wera, mosusu Wera ya Ferre, Wera te. Donc c'est que azaka numéro 1 oyo moto bokotiaka na makambo na bino, bosala badépartement na bino. Nous, on passe ici, toya kolobela moko te, toya kosala bato bapromotion te, parce que Wera na Ferre, y a pas match. Toya na likambo te, eza kaka ke lelo tokoconseille 10. Odile Manzaka, naza chroniqueuse, nga natika koyamba bato mpo na garde barelation na nga, nga na bamambo na nga oyo esengaki nga nga na garde barelation na nga bamargo. Bino bosalaka etu etu, omoni. Mais tokoloba te ke soki date moko le 24 eza mpona bato misusu bakobeta concert, soit bato misusu bakoke fete, bakokata yango parce que il y avait Ferre obeta wana. Ezalaka te wana. Tokóma oke tozobosana nini oyo tolingi, parce que tokomonaka match ntango ebetamaka, baekipe tu ebetaka, tokotia yango kaka te mpona motu moko. Mais c'est pas un défaut aussi soki mpe moto aza na date natiaki ya concert ya makambo afali na Selo. Ngai naboyaki yango na bino. So Selo efalaka abeta concert, akokaki jamais kotia mokolo moko na Fally, parce que ezalaki déjà date na ye. Moi, j'étais là, nazala na Selo epa bourgmestre Kalamu Kadima. Papa m'avait appelé, j'étais là, nayebi makambo nini tosola na ye. Mais na média nayaka koloba ke non, nakondima yango te ke moto atie date na ye, moto mosusu asala nini ya contrat yango ekomi mwa dikidiki. Après naye kocomprendre ke non, polémique mpe wana ecréa mpe ke bawarion balamuka lisusu. Ecréa mpena ke bawarion basali balamuki ndenge moko mpe na Ferre oyo basala na Lacoste. Pour moi, c'est pas, eza yango grave. Ah, yebela Lacoste Parce que azodiembela. eza mais entre Wenge Bayi e Maïfoudi Wenge. azodiembela. Nga na kovanda jamais mpona kotela Lacoste ni Ferre, mpona na département wana te. Moi, mon département na nga eza ya Wenge Musica Maison Mère. Mais soki eza faut na intervenir na eloko na oloba calmement. Ferre, c'est plus que la famille. Aza moto lelo soki otambisa drapeau, eza honneur ya Wenge d'ensemble et ya Wenge Musica Maison Mère. Parce que il était le seul oyo ayebisi Ferre kende oyemba franc congolais. Soki azalaki na motema mabe ya Ferre, otinda makambo bongo te. Déjà koyemba air wana franc congolais na ba grand. Tu sais combien de fois baoteka moto ya ndenge wana? Mbala ebele obolingo oyo tobandi kozongisa so nzonga na nsima pene ocomprendre ke eza na bapodium, tu sens que y avait l'amour entre Werrason oyo abanda olakisa pa Ferre. Ere mo bato tozala na baartiste, tosungaka bango na Très bien. Voilà. Nga mpe nakona moke bontongo na bandi ofinga mutu, y a pas un sanction chez moi. So ofundi nga, nayebi code pénal et puis papier wana nalingaka nakomela yango, non, esimba yango te. Ezanga. Oui, eza nganga. Moni nayebi code pénal, ofunda nga na divagation te, parce que soki ofunda nga, yo komema oyo nga nalobi eza na répondre, mais oyo nga nalamuki nasala motu te. Premièrement, makambo tokoma lelo, tobosana te, bana na biso baotanga yango lobi. Makambo nyonso tokoma lelo, bana na biso baotanga yango lobi. Et puis oyo toza lelo eza baoyo tobandaki kokanisa kozala lokola tosimbaki yango na bien, yango mo tokende yango na bien. Nga naza motu mo nakolamuka mpe na ntongo, me nga mona batienga mpe na bapage balobi et tout, pour moi ça me fait du bien. Neti nga baso bafinganga te, naomona ndenge ezosimba te. Moto na motali na département na nga mpo nayoka be fo bato bafinganga nga bongo. Mikolo kaka batianga bapage, nayeba te bato. Seka tika okondane Ken, tika okondane Ken. Seka tika okondane Ken. Ya Ken. Tika okondane Ken. Na bina tanga ye sikoyo naotanga lokwa un phaser oyo ase retrouve. Phaser ya poto, phaser ya poto. Poto alalaka na train, akolala mpe ntango mosusu na mwasi na mobali balali, ala likolo. Nabengi phaser ngai to yo? Yo moto, biso mibale. Aza phaser, biso mibale tobengi aza. Phaser. Oui, sikoki phaser wana aza nde akokota chambre ya mutu, mwasi na mobali balali, alali su likolo ya bato wana, asokopasa. Na comprendre te. Sardine te. Ozoseka. Oyeba te, bato poto ebele bakoma basardine, oyeba te. Oyo azala na poto, nzoka azala na kati ya linzanza sardine. Yango moni moko mosusu bayai nanga sardine, atali babi e bato mpe basala sardine. Moko mosusu tokutaka mafuta pamba mikolo ya kati ya mitu ezala te, apres ekomi mibale na mitu eza moko, si mosusu ofongola botika mafuta pamba, ayoki yango. Ekoti te, ekoti nga bien te. Bon, tokende no, tozokende male male po toshite odilema nzaka. Mais esalemi koma? Ya pas ezalaka na eloko moko. Omoni le roi de la forêt, mokolo bato bacomprendre nini Wera azala, esala bango bien. Wera na mama na stratège Wera komona mpe Odile mpena na ntango mosusu na etiraillement boye, amona lokola amona te, alinga mpe ata na sagesse na bino. Ozoma bon, Wera akosalaka na loboya eloko wana depuis kala. Ngam na longola yango ata jour moko te. Bafanatique ya Jet Set, bokosala video, bolobi na Wera eza eloko ya sika, bolobi te nyonso esi baloba. Donc cela veut dire eza rediffusé. Est ce que rediffusé eloko ekamisaka bato? Ekamisaka te. Alobeki mafinga batisa peti kolia mpe. Esisa peti kolia te, biso goût. Donc mafinga ezobakisa goût, seke biso tolingaka yango. Donc so bosala bongo, bozopesa biso susu goût ya kosala bino mpe makambo oyo bosalaka yango. Nalobi. Lelo biso tokozela eloko oyo tomonaka te. Ferre moko aleki na TV, abeti ndika Odile Manzaka, monoko eza olela fufu te. Ngai nde naza boye, na dépenda na motu te, na mission abeta matolo te. Et puis na boye mission moko ntango tobaki Odile Manzaka na pasolo ya tomate, yaka na bapreuve, okango ndoki. Aza te mission moko apasola, mission moko azwa tomate, aza te. Akozwa yango nanu wapi? Déjà nga déjà makambo tozalaka. Nga nayoki e. Moi c'est le wana eza déjà olingo fula bayuma. Nafula nani? Nayoki kaka. Yoka, c'est bien, ngai fo boyokaka bongo. Ye baza mission. Oyo nayoki wana. Nanga fo boyokaka yango. Ebele pasola tomate. Sepe ya mboka kondo 13 azalaka te, oyebi yo ye ngai na toyebani ke nakosama nakoleka, aoleka na ndeni nga mono naoloba na lokwa mwa mobali yo. Esolana omoni sikoyo makambo bato balobaka na komono sikoyo momi bimisa yango, omoni. Respecte moto nazalaka na ye, azwanga nazala sepe ya mboka te, napesaki respect, parce que soki mutu mosusu mpe aza lokola ye, aotika mwasi na ye te mpona Odile Manzaka oya mpa na nga. Siko posala nini? Ese tokende bien. Voilà, donc biso makambo bafinga tolela yango danger, fo bafingaka bongo. Et puis nde na biso tolali so tomoni bobakisi video mosusu te, tokoyoka kanda. Sikoyo toprovoke concert yango na makasi. Nalobi sikoyo tokomokoma na suka émission. En tout cas, merci na Viviana Kunda Weston, merci na Sam Kunku le nécessaire, merci na Joli Zola Sam Kunku. Toujours. Sam Kunku, oyoki. Na biso natikaki mikolo mpo na yo, oyoki kobetanga ndika. Ndika nini? Mais lelo nasololi na vie. Sam Kunku le nécessaire. Le nécessaire, sala tobongisa. Ah, merci beaucoup. Oyoki Odile CPI, ngai te Sam Kunku bongisa na Odile. Nalobi tokomokoma na suka, tokomona so na suka. On respecte les logos. Nalobi boye. Tokoya sesa Wera jamais débat na fe simbi. Olobaki makambo ya malamu awa. Bino mpena bato ye te, Wera te. Likambo ya client, comprendre client tia client. Client bango bato, et puis nde basali bongo, bamanke Wera respect. Mpo na biso bamanke te, babandi na ebandeli ya koloba ndenge basali bavideo ya kofinga, bazala mpe na bato. Ça veut Parce dire que biso mpe tokoma ozela bango te, mpo Wapi? kaka mpena atelemi boye na bolingo nyonso, asali video moko ya bongo, mais omona badélinquant baoleka mpo bamanke bato barespect, mpo baza na bapapa te, soit disant babotama na babalabala. Tala degré. Bon, problème eza te. Bino boza mpena moto bosoutenaka motu ndeti so moto asoutenaka motu na eloko moto asala ya monene. Biso tomoni mpe ata bato nyonso bazotobeta bastade awa. En tout cas, moi, silence côté komanke bato ezalaki mpo ezalaka bongo. Salle de Martyr, c'est 85 000 places assises, c'est pas une mince affaire. Donc faut préparer ça très bien et puis okima badistraction. Ngai namoni mpena Ferre banda banda stade no, namoni no nasali eloko moko mabe no, namoni epani eza te. Omoi banda banda stade no, en tout cas wana tokende, tozonga, tokoya kosa ya moto makambo te. Omoni banda bandi makambo na préparation ya stade oyo, banda abimaki makambo na cachot ti aye akomi na. En tout cas, wana koloba ngo na ndenge mabe te, tant que artiste de mon pays. Et puis le roi de la forêt a dit que bana tu ya clan Wenge baki kosoutenir Ferre le 24. Mais na badire oyo, mpo ngai nalanda mingi te oyo bafanatique balobaka, parce que fanatique mosusu oyeba ye te. Okasa ndenge ozala bato ebele na bapage, nzoka azaka mutu moko Moko. asala 1 million de page. Page. Siko fo batela baoyo oyo ozomona, mpo baoyo bakomaka toyebaka bango te. Akozalaka mutu moko akomi abi, akomi abi, yokanso ndenge baza ebele. Mokolo ya likambo, bilongo ekomaka ya Tanga. kotanga. Est ce que tokende bien? Toke bien. Seke bolinga bobongisela mutu nzela, mpo bino mpe boza babénéficiaire nango. Lelo bolama Ferre mpo na biso ezalaka succès na kombo, mais bato bazwa na bagane mpe eza baoyo bayembaka na ye, n'est-ce pas? Très bien. Cela veut dire biso ntango toyaka toloba bien mpo na ye, boluka mpe bato ya mwando kwa baodile bazalaka mpe. Bato nyonso bakozalaka babolole te. Professeur yango mpe bakata cours ndeni baotuna ecopole, bapesi question mo boye ya ecopole, elobeli na mathématique, seke bokoma makambo professeur azoloba te. Alors yango omoni balobaka singa oyo ekangaka kwanga ezaka oyo mokolo nango nde ayebi ndenge ekangela kwanga. Est ce que tokende bien? Ouais. Donc soki moto asala événement ndeti ya monene, bo bozalaka mingi na partie ya kosala ata semblant mpo bozala na réussite nango, parce que ça, c'est un concert de Ferre Gola. Eza, c'est un concert oyo tokobenga concert na ye légendaire, oyo kotikala ebeta na babaffle et tout et tout. C'est que faut bopréparer yango très bien. Po soki eke bato baye te, omoni ke bino bosala so bavideo oyo boninga bosala. Malgré 20 ans asali vidéo. Hein? Malgré le roi alobi. Le roi alobi, mais ya des fanatiques mosusu oyo baza loko odile te ke so fingi asepeli. Non, bafanatique mosusu eza so otouche ye boye, aoyoka bien te. Ata alingaka ya concert, bobebisi moral na ye. Mais ntango mosusu Ferre batana na likambo te, seke bato tolandaka baartiste, tokopanyaka bango na makambo. Ah, C'est bien. important. Est-ce tokende bien? Kuto olobi bien. Chez Odile Manzaka, bakofinga na bango, ngai elobela yango eloko te. Mpo na Odile fo bafinga, mais eza fanatique mosusu oyo alinga Wera sans bamona ye, sans TV, alingaki ata mosusu mpo na ma Chantal eke oyo bamanke Wera respect aussi, c'est pour ça oya. Na bien. Est-ce que tokende Toke bien? bien. Est-ce que vidéo wana 20 na sali? Na pesi 20 na moto vidéo wana ndenge 20 na sali yango. Ndenge bi bongi bo makasi na 12 vidéo. Eza mposa banga moto mposa video. Bo po na ko bat ba et comme si bato comment 20 na kosala vidéo, bato ba kamwa. 20 na ekuta pa kosala video, asala déjà bakomba baFerre ya video te. Lelo Ferre akenda partout, batanga Ferre Gola, jet Ferre Gola aza na jet set, eza video te. Oya kuma na deux départements. Non, il y a pas de il a Quartier latin na Wenge. On a Ferre. Moi, merci lokola yo mo journaliste lobi. Oh, na biki bato bakoma na deux départements. Faut parce que somme dans deux départements. Côté ni déjà département bien. Très bien. Po déjà toyebi na tchatcho bazala bona ba fanatique te. Les gens de koma mai bongo te yaya. Baya ko sa promotion comme odile batika te. Bosala promotion ya album. Eza te. Tosisaka Osala émission. promotion di odile azoka gu. Tosisa émission kaka. Ah, olingo tika te. Tosisaka émission. Oyo la promotion, les gens yo elinga kombo nanga. Okolemba te kosala po nga te osala bongo otambusanga kombo. Est-ce que tokende bien? Eh, moto alataki alataki sinjoka periki na mboko. Merci beaucoup. Soi-disant. Merci beaucoup. Oyo kapena papa bango ba eveli mpena nayebi te ko vedi mpena motu moko mpena compliqué bino. Yo, soki kombo ebimi te, oyokaka bien te, hein? Na mpena leader américain mobimba mpena. Okana pusa na bino mpena bino toboke. Voilà, sikoyo yango nalobi moto alingaka motu ayaka kolukele makambo te. Nga naleka jamais nasala moto émission, nayaka korépondre babete, parce que biso tout nga na na département Wenge Musique ya Maison Mère, yango esalanga. C'est grâce à Wera que je suis comme ça. Tokotika te bayuma baleka na divulgation. Non, soki date wana ezalaki na concert ata ya Wera te, ata ya nani, eke Ferre alinga abeta, soki fo moto mosusu abeta, edépendre na moto wana, parce que Ferre andimi cachet, epa andimi cachet oyo. Le problème, est ce que Ferre akofaire émerger bato na ye te? Moto na moto wana na département na ye ndeni concert komobangisa. Mais tomona efali ana ma Sophie batia mokolo moko babanga te. Ezalaki mboka moko te. Voilà, ata mboka moko te, mais comme naoka concert, atanga alobi na bato bakota direct, eza nini? Ça veut dire baoyo aye seke motu na motu fo ozalaka sûr ke oza na baoyo ayo. Soki ekomi ke motu mosusu atie liba, yo ozobanga, seke oza na sûr te na mosala osala. Est ce que tokende bien? Biso ozala mona bakermesse 1 million de personnes, nga lokola na sûr nodilema nzaka, est ce que nakeyesa mokolo kermesse ebengana batikanga? Seke na sûr te. Bino bokoyoka nde chicote. Donc ezaka minute moke Yura akoti, minute moke Margot akoti, minute moke Chapa Dom akoti. Donc yo moko comprendre te ya pena star ya solo. Voilà. Bango wana babangela yango te. Moto atie libaya, libaya soki concert ya monene eza eza na polémique te, eza na libaya te, ekosimba te. Merci beaucoup. Concurrence loyale. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Koloba te concurrence loyale, cela veut dire que comme ça bato mitema mabe. Non. Moto nyonso mpe aza na besoin gagne pain na ye. Est-ce que tokende bien? On va soutenir. To soutenir mpe bato nyonso tout. Lelo le roi de la forêt asali vidéo. Na retour à vidéo, ba retomber nango ezali. C'est pas les injures. Oh. À la comme so boluka ça sa vidéo. C'est que toyebela oni tosala ba mission na biso te. Merci beaucoup. Bozo ba mission toujours na distraction. Concert à monene 85 000 places, je te dis. Et ça c'est pas une messe à faire. Oyoka na ba musique aleo nde ba département comme ebele ba Fabregas baza. Merci beaucoup infiniment Fabregas Maestro pour la dédicace. Merci vraiment Isaac Maï nalandaki mpena vidéo. Merci droit au cœur maestro tout le temps passant na te okanisaka ndeko na mwasi. Merci. Donc voilà, na mboka toza ba mission ya ndenge na ndenge. C'est que bato na bato bakóma na ba fanatique na bango. Ti lelo Wera azalaka Wera parce que ba fanatique lelo tout oyo tokolobela bato tout na musique babeta na moko na Wenge. Ate ebele bato oyo babangisaka wana bana ba fanatique ya Wenge. Mokolo ba prendre conscience bayeba nini Wera aza mpe place nini odilema nzaka uta les jours ba comprendre bazwi logo yango. Est-ce que tokende bien? Merci beaucoup. Parce que maman na papa nde bayebi nini baosala na mwana. Odile. Toti kozala na ba fanatique moko ya bakidi. Odile, tosilisi émission. Ba fanatique mpe tosala mpe choix. Ata so omelaka gene na yo. Eza te kobimisa. Mais il paraît que bato oyo version na sali vidéo malamu mpona Wera bazoya kosala benji mpona Vensone. Mais baza bakoka Vensone. Sikoyo déjà so boza bakoka Vensone. Topesa tofula bayuma te. Oyebi mako oyebi mosala nde tobandango. Mo mpena oyebi napesi na Vensone mpe basala mpo bato mpe bakotaka fuya biso. Opesi na mbote. Bomaka. Te opesi na mbote. Ah oui, mon TV, eleki na TV. Eleki na TV. Akana nde nyonso lobi. Amela nde yonga te. Tozala na yo te. Ah, moni tozala tokenda na yo te. Yango wana chaîne ezika likoka kolobaloba na kombo na ye. Yo. Nga nde nasala yango nde na ndenge ya 12 25 mpo esalaka mpe pasi me azaka tozwa te ve Didie Nzita kutu baesprit yango bavena mpe baa bato bato baesprit babe eza bave Didie Nzita te na koso wana mpe Merci beaucoup. Tosisi émission. Ok, tosisi. Po bato bacomprendre tosotise makoyebika biso koto bana osotise makila bato baotika mitakala na maloba oyebaka tobeta ba uzi moko po biso tonyokwami ya po tozwa bakombo moko. Tomoni mpasi na bakombo ya tate mona biso ye wana. Comme ça nga kangisa mago. Odile asi mama komona TV ozomisa mpe moto mabe boye ofinanga miso pone. Ali mbunda mpe abi na mbunda batia musicien te nyonso kaka bapolémique. Bien, namoni bato tous les missions Wenge eza mpena question suka, tous les missions Wenge Ferre Gola, mais pourquoi batiki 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 Maifude bakokika pa Ferre te? Maifude tobanda na concert affaire po toke sukusa. Ah. Oyo ayeza municipal. Municipal eza ebele. Oyo ya Ntango. Ya Ntango. Ah, ye komi ya Ntango aza mwana ala Ntango obi azoluka asala monene makotosola yango bato basilikaka yango biloko eza mbila nkola loba yango makambo baloba yango na bakota yango mako soki okomona makambo abe ola explike mako akata sinos ozonga bilo yango ntango tobinaka fati. Totema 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 tosisi tobide na biso tobide na biso tobide bafende emonana kaka Odile Manzaka obike 12 ezalaka mabe. Tous les missions bonye basani Ferre. En tout cas oza toza ensemble yo deya mpe papa alobaki oza mwana liboso. Babi video wana ebomi Maifude afai pa sa video. Bato ye mpe alingi bonheur ebele mama. Na yimo liboso alata no kimono. Te olibika moka te olibika moka te nga bilo elekanga te olibika mo tioka na yimo liboso. Mwa liboso ezalaka colt moto atikala na Wera. Yo tie yema mwana liboso yema yema azoboya makambo mabe alima makambo wana te. Nalobi boye moto atikala na Wera nani? Yama mwana liboso na biso ye wana te oyo biso toreconnaître na Wenge bongo te bongo mwana liboso oza orchestre na ba contradiction pesa bambote te. Mago totobamamisela ndema te ovandi yo oyebiki nga na tika te je ntike Bongo na boma tike na nayebi boye pour l'instant. Mwana liboso ya Wenge c'est Papy Kakol Sebondo. Sikonde. Et engagé Odile. Parce que bango tout bakenda déjà, bake kokoma bana liboso ya mibale na orchestre na bango. Oyo ya biso ya Wenge c'est Papy Kakol Sebondo. Mwana mibale Hugo Sente ngam na Yo ndoza la liste. Mwana misato Makaba. Mwana quatrième eh, TGB na Makaba koza bango ba place moko. Eh. Tika na yo yaya. Ah no yo classe boyo komo otie Joël Kimwaki te. Oh, oh. lingi otie eh. Oh, bon ba ba la musique. Yango nalobi eh. Lacoste muke etongo oza mpena motu na nga hmm. na ndenge mabe te ka bose mpe babaka tiaki libaya longoli te yabi babeta te yabi mpona ya kobeta bisika moke boye fa beta place monene nabi ye mpona ye fai veme mpona ye veme eh. mais badati yango bango nayebi te levakati yango eza mokolo mosengo kaka eh, mpo namoni nde ah, le 24 il faut nabenga nanu bato batiaka badati bayebisanga mpo le 24 yango namoni yango ese bato gout Eh? Ata sele okuta fofile na mama Fally mais ezalaki na date oyo te. Eh? Le 24 kaka ekomi oyo boye na boye. En tout cas biso pena toya biso na programme te. Ya Jackie obeta na impact le 24. Ya Jackie nini? JDT Mulopo. Oh, ya Jackie aza na mboka na bango kuna moto ya bacharle bongo te. Ah, ya Jackie JDT Mulopo roi marquis. Ah, na impact abeta le 24 na impact. Napesi mbote en tout cas. Ya Jackie nga okanisa nde bato ba shing shang mpo na kanda chinois. Ya abeta le 24 na impact. Kanda chinois bakombo to ba Jackie na sepela nango susu te. Eh, nde chinois kima so esinga mambo Jackie. On maîtrise bien. Merci beaucoup. En tout cas, ndenge le roi de la forêt alobi, la famille est sacrée, on bouge pas la famille. Mm. Donc euh, le 24 ba bakozala na temps. Ba pe bakobengama parce que nous on va partir avec les invitations mm. pour pour tout le monde qui considération ezali. Mm. J'étais là dans le stade de Martyr héritier parce que nazalaki invité. Donc euh, c'est comme ça. Ceux qui to ba invité biso tokoboya te tokozala parce que jet set et nga aloba ngo ntango nga na na ferre na ntango tobeta masolo ya elonda y avait pas de ba, ba fanatique oyo tobengaka lelo ocomprendre mm. elonda tokenda yango 2013 si je me trompe pas 2010 comme ça mm. bcbg jet set tobeta na roga roga malgré ve roga roga betela biso mbula eh, bato zaka bayebi te oyeba roga roga mpe amona amona bapetia bakisi nzoko bake soutenir bango ah, kisi nzoko asere na oti siko sere so ozogafe okomi leki ti bongo te ah ntango biso baleki tosola bien yo sere ogafe okoma nani okoma petit pesa bambote petite babenga ngo ba petite pesa bambote et puis ye mpe aza petite te tokobenge mpe tonton nani njoka ko azalaka na licence moko te ye azalaka na eloko oyo yo osumbelaka njoka eloko nini nazomona eloko te yango na bia yo njoka mpena nde napesa devoir ya robe soirée siko na eloko azalaka nango alinga alata ndeni bonjour yebisanga Tala moto azo soutenir Roga Roga toboyi pete Roga Roga pas musicien mais au moment que toza na makambo na mboka bango mpe ba Brazzaville bakosala yango te ah. oyo omona ke baza bapumbulu simple bato moko ba peuple nomade bana esika batelemela te ah. songa na biso ke biso na Londa tobeta concert vie na biso Roga Roga ye babetela biso mbula deux jours soki aya mati boye Egypte papa shira ninga mata mbula ebandi tokati lobi tozela lobi yoka lisolo no nabeta yango te tozela lobi abandi batia fere abanda ya boye te abanda Aka bandi kaka so atie kaka. Mbula. Abanda aloba yo mvula. Ferroka. Ah. Parce que ya degwa ya degwa neti hmm. omona aloba so aloba. Hmm. Yango zango ba spirit mais bakolo kisi bata braza. Ah. En tout cas merci infiniment pour tout le monde. Euh, c'est Odile Manzaka moi c'est Nzambe Kondo très suka film ba ninja inyame. Euh, donc je n'ai jamais banga mutu mais je respecte mutu. Respecter le go toko respecter parce que ici il y a pas de sanctions dit. Donc euh, soki eza ya mbongo toliaka yango soki eza ya kashimani tokenda yango bongo mpo bon nga wera ou rien tolekaka mpo toloba ke eloko esilaka te bawelaka te mm. biso toza na boulangerie jamais tokolela pai mm. le roi de la forêt akosala bras de fer na ferre te ata mokolo moko aka ye moko te yango mpo bocomprendre kaza euh, le roi de la forêt bozela biso awa ah, botala biso na ndule tokobea ntango album ebima awa ah, moko tokomona ke oyo aza moto ya bapetit tout hmm. na kodevale bakombo te ah, parce que ekoderange mais ekoderange mpena te parce que malgré batourne tout asala bakombo to aza nango ah, il restera aussi petit le roi de la forêt oyo basali mpe deja featuring na vieux bafeaturing eza ebele bato bazela te nga na oloba mpe bakoma bato te yo ozoba ah, ke adédicace bango te nalobi ke adédicace bango na millionnaire tobeta kuna eh. Ferre Gola Fally Pupa bolingana c'est bon merci beaucoup pesa bambote donc cela veut dire tia tanga bongo aza sanso hmm. amona te eloko nini yo bino bokoprouve ye amona ata atangi Ferre atangi Fally eza eloko ekolongwa oloba mibale mibale na oloba maloba dede nalobi boye maloba mibale te ngai amela na kuti te naloba maloba mibale eh, eh, nalobi boye yo moni nga ken nalobi boye ah. bato bazela ba featuring ah, kati te ngai moto ayebi lingala te toyebi mboka te et puis d'abord ken ken ndenge azala bongo fo boyeba ke c'est un pingouin ozo comprendre ken c'est un pingouin sikoyo fo ketala na banyama pingouin azala ndenge. Po atanga et puis ye kutu nakobenga ata donc Mwanga Chuchu. Ye pe il faut Bazopekisa kombo oyo. Kombo. Balingi yango ta yo odile. Eh, tika kombo oyo. Ese mati likolo. Yanga mataka nde likolo bongo te. Moto aloba irresponsable nani? Obosani? Oyebi danse oyo? Danse nini? Mbongo politique azonga. Zama mbote. Ata ya Jamal pe Nga azwa te. Babi yo yo faut pesa na numéro ve dicap. Fe kamere. Nga azwa na. Balati yanga bien. Oh irresponsable. Nga bato ya internet ba bomisa moko mosusu. Heureusement azalaka na bele pembe na ngai. Eh Margot, mobali. Yo mpe biloko yango kisi nde babetela ko bambata yango. Moi ba gafi na. Moi ba gafi na to si c'est mission. Mbata fo zongisa. Zala professionnel. Omona ba vie. Zala professionnel. Mbata ne koleka inaperçu te tant que yo zala. Zala professionnel nga na ba grand pot. Mbata ne kozonga epa njoka jour wana oyoka mama na goût et puis na omekomela ta tembo po. Ayoke makambo ne déjà se babengaki ye. Pesa ba mbote. Merci infiniment pour tout le monde. Donc c'était là où dit les mandaka mwasi Nzambe pendant très suka film ba ninja. Enyame Garda Nigeria comme coach Baxela mandat d'amener ito ya mokonzi. Merci pour tout ya Pablo Escobar Kabila depuis Afrique du Sud. Je te salue ya passant et merci à ya Pacho Panda. Eh, basalam na ya ya moto ya Pacho Panda et pourquoi pas ya Pichumbuku Jabir, je te salue ya passant. Eh, ya Guy Basket tout continent 1 million de communes ya ya moto et pourquoi pas ya Patrick Negro, je te salue aussi. Mon major Jérémy Ngolo bambote na yo et pourquoi pas colonel Kiki Ramani Kota Satan provoque Jésus, il était de la partie. Merci infiniment à toi. Donc il y a des données Imami Isingwengo Basalam na yo Trésor Bolombo, je te salue et là où tu es. Merci beaucoup pour tout le monde. Cosmas Kake c'est le force. Depuis Luanda, on te salue. Et le patron de leur patron, il s'appelle Nico Kai. Et merci infiniment à toi, Élisée Bokota. Mon Bokota général. Skin, mon général. Baptisé Bien baptisé chez par le le roi de la forêt. Il n'y a pas de comme toi, Océan dit. Merci infiniment pour ton assistance. Champion d'homme, mais attends, le coffre va bien en bêtité. Et pourquoi pas, il n'y a pas de moyen, mais pourquoi pas Pablo Mofobo, il est déjà de retour. Merci infiniment à toi, papa Motoyaya, Motoyebi. Merci beaucoup. Déjà, donc merci infiniment Fedelo quoi. Nicolas Lobi ya kolangu sanga. Okotisi ba kombo sika. Merci beaucoup. Ya Fedelo quoi, to peso merci infiniment Sheila Mvuluzi. Sheila. Ndenge to lobaka elala te. Sheila Mvuluzi. Elala te. Okomisaka ba mbela pe ba ntsango epa ya David Mbadi. Okomisaka ba sango epa ya Liovin Gesso papa na Gracedi et okomisaka ba sango epa Kevin Lutete ba salam na bino. Merci Mon beaucoup. numéro de téléphone c'est plus 243 89 85 85 2 fois 351. En tout cas, la famille est sacrée, on ne bouge pas la famille, comme dit le roi de la forêt, le 24. Tout le monde en a. Merci beaucoup. Merci, Merci beaucoup, Odile Merci, Manzaka. Tamigo, la voix. Moi, c'est Nzambe. Merci infiniment. Morote Bivor. Morote Bivor. On est Bivor. ensemble. Merci Toujours, beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup à Yannick Yura pour double viseur, notre réalisateur majeur, le réalisateur de tous les réalisateurs. Le réalisateur de tous les réalisateurs. Ngam na lobi yango, Yannick Yura Pro. Merci na Bob Kokisa, merci na Olivier, merci na Diebo Nga papa na Geneviève, à Salé fort à Béni moi na moi na Matimi Kili. Je ne tu vois ce que ton père a fait dans ta vie, yo besela ngo père babot na yo. Merci aussi à toi le grand cachet Nanga Malakomovier, ancien drummer Yakala, ya Langa Langa, un monsieur qui se respecte en France, le grand cachet Nanga Malakomovier. Ndana adena ba français na pesi mot de skozali. Merci na Sam Kunku, merci na René Kimbateke, merci na Sheila Mvuluzi, Guys Kebe, merci na Laetitia. Na pesi mot de sika otala biso donc Kunda, ya yango pe to pesi mot na biso ya mingi, ya mingi pe ya suka na moto atala pe partager ba mission ya Mago comme on est nani de Brilo. Désormais nouveau numéro na kati ya Londres, Zoom sur la culture avec monsieur de Brilo. On est ensemble, allez. Rendez-vous demain avec un nouveau numéro sur votre chaîne DML TV. Allez, au revoir. De Banza London TV avec De Brino original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV original. De Mbanza London TV original. Abonnez-vous, abonnez-vous. Abonnez-vous.